wana ya mai na mutu ba meminga na église moko songolo église à maison mère masi bande ko ba comprendre ba tianga mai na mutu metala na un mois tina kola na bana ko saka masune ba yelo wote doko plonger puis na mai ba zindisi yo via kala echoli ndio komisi ko mutasika mais ceux qui battent ba osopela mai mutu na mutu on eza baptême te so ba baptême ya bongo omoni ba baptême to zwa marque wana mutazu baptême mokuti na ndako basali feti bato bameli masanga bato babini banzembo mokili eza po bapesa gloire à space satan ato na mona mutu moto bakoti école balakisa mutu nde na bosa kindumba mais biloko na kaka automatiquement aza mwana moto te po akosangai abongwani pete po awangana nzambe ya David Nzamba ayebana kitoko koma mokondima atako bapakolaki mafuta na mosakolima lelo yayo bolingo ebakelile Nazareth lipamboli oyo emonanaka te mpeni mama kantelobi kolapie mapapu masopi mafuta tokokisi ena elongo na nzambe oyo babenga na makomi Téléspectateurs de la 3W-lenazarene-tv.com, je dis bonjour, bonsoir, shalom, pourquoi pas, parce que c'est un site chrétien, je dis shalom à tous les enfants de Dieu. Laisse que la grâce et la paix du Seigneur habitent abondamment dans vos maisons. C'est bel et bien votre maman, la maman que vous aimez beaucoup, la maman Mariam Piam et Mozinga Motema comme les autres, commence à m'appeler, je vous aime et je vous salue. Laisse que mon Dieu puisse vous bénir. Nous sommes bel et bien dans notre émission, dans votre émission que vous aimez bien, Table Sainte. Bongo, Table Sainte, Allélo. Tu as mis nous par mon corps aussi pour me faire un colandaye. Il y a du cas mandat pour la justice. Nous combat pasteur Richard. Bongo yambo tolo ba mama il y a le camarade pour développer na tongo Allélo. Tu que non na régie. On a tous cinq ans de quoi on a réussi à la vie sur les mamans ko tout comme ils s'ensemble de quoi ba Christo njamba salim bolu sur tout mon amour ya lelo et ça effort na biso tende to moni mokola lelo ça ka pona bolingo nzambe oyo njamba linga yo nanga utakala njamba pona yo nanga utakala il y a de quoi lui dire merci au travers ces cantiques Régie. Merci, je pense que ce cantique vous a beaucoup plu et ça a plu aussi à mon mari à partir de Bukavu, pourquoi pas aussi à la porte de Chopa. Oui, invité na biso ya journal le lundi dans le bac qui est bon pasteur Richard au bosi bobesana kolandaye au azi mandat ko uta de la part du Seigneur. Exactement au mandat au mutu bon ka mi pesi non
eza message nous bapesi apambola libota na nzambe au travers mateya na ye. Je pense que bopambola maka au travers ba débat to débataka ba sujet to débataka awa bopambola maka bongo le papa Richard Moïse bandeko sujet ni lelo. Bon, na pamboli bandeko bazolanda biso à travers monde entier, bandeko bolanda biso na Afrique. Pesa bango na mbote. Na pesi bango mbote, bolanda biso na Afrique, na Europe, na Amérique, na Asie, na Océanie. Vraiment ba auditeur na biso na ba auditrice na pesi bango mbote na lingi bango mingi na kombo na Yesu Masia. Na mali kama meli biso le les années pasteur Richard. Bon, Tony to lo selon tu crois et tu seras sauvé. Crois et tu seras sauvé. Crois et tu seras sauvé. To pe ndima tokobiki sama. Si on dit mani ninde to ko Bible ne tamba otangela biso to ba to ko ne parce que ton ndima ba discours ya batu. Ton ndima maloba ya basi na mibali to zala dessus. Ton ndima maloba ba para, ton ndima maloba belé to yebi mais pesa biso penza lobi côté. Mais ah bazo dans la Bible ne ba biso que non ton ndima. Crois au Seigneur Jésus, tu seras sauvé. Alors mutu po abika Seigneur lika kandi milaka kolo parce que lobiko bazo kola zo lobeza lobiko ya nzoto te meza lobiko ya ba âme na biso to pe milimo na biso ebika po lobi ekota bokonza likolo. Merci. O appuyer Matthieu no lelo na verset nini? Bon lelo tozotanga mokanda ya Marc chapitre 16 to bana na verset 15 tozokita moke ti to koma na verset 17 to belo koni likolo alobeli biso wana Marc chapitre 16 verset 15 à 17. Nakotanga na kombo na Marc chapitre 15 verset 16 à 17. Natanga na mobimba. Oui, tanga na monto ko jota ko expliquer. Natanga au nom de Jésus. Puis il leur dit, allez par tout le monde et prêchez la bonne nouvelle à toute la création. Celui qui croira et qui sera baptisé sera sauvé. Mais celui qui ne croira pas sera condamné. Voici les miracles qui accompagneront ceux qui auront cru. En mon nom, ils chasseront les démons, ils parleront de nouvelles langues, ils saisiront des serpents. S'ils boivent quelques breuvages mortels, il ne leur fera point de mal. Ils imposeront les mains aux malades et les malades seront guéris. Au nom de Jésus, Amen. Oui, papa, totangi litangi. Ngolo bela biso ni abafungola no bana bazana impatience bazote la penza. Oyo na comme ko comme kolo mais c'est les juges hein. Merci beaucoup maman. Vraiment tozolo ba verset ba tout tanga bien aimé nous tozolo landa biso partout. O eza maloba ya ngate, eza maloba ya papa na biso te ni akoko na biso, ni maloba ya roi songolo ni mokonzi songolo, mais eza maloba ya kolo. Parce que tant que la Bible maman nangai maman Mariam tout le monde Jésus a tiqué le biso Ancien Testament na Nouveau Testament. Le Testament tout le monde a pourquoi Testament même babi qui na tiré à Seigneur biso na mokili doyebi lo babi na Testament. Oyo tikita msupa bana na ole loso ozate ba se souvenir na maloba ke papa na bombi maman na banga lo baki boye biloko ba bion to pesa pa mwana songolo pakala. Mais biso batiki la biso Nouveau Testament ils a maloba nzambe. Parce que Bible zo bana biso ke na mokanda ya Jean chapitre 1 verset 1 Bible zo ba ke au commencement était la parole. Et la parole était avec Dieu et la parole était Dieu. Le kola nzambe na zali loba nzambe atikela ki biso maloba. So abi ntango mo da baloba na ke non allez babi ke to kenda mokili mobimba. To kende kusakuna na bato nyonso ba o nzambe nda sala bikelamu. Parce que bato mususu mama Mariam bakasa ke nzambe mtasala bango te bango mo ba misala. Dès que ba kuta mokili bakuti biloko mokili baza bien baza na bambongo bazolia bazomela babosa naka mutu akela bango. Ozomona ya okola pesi manda pesi na basali na ya basali kino bokenda mokili mobimba babite tokenda kaka na Congo no tokenda partout mais te biso to leo to komi na Amérique te mais na nzela ba internet to komi na Amérique na nzela ba internet to komi na Asie to komi na Europe to zokota facilement eza déjà pour to kopisa maloba kolo yabi tokenda mokili mobimba to te batu évangile bato bakondima bakozala sauver babiki me bato bakoboya bakozala condamné nde bisika tozolinga kolobela ngona bien aimé bato bazolanda biso lelo bakopa comprendre que non mokili eza na ndeko moko asalaka tu ya mokili babengi na kombo ya roi Salomon mais Salomon asala abala basi je crois soki 300 femmes ataki na soki 700 ba makangu total basi ya Salomon basala comme 1000 Salomon asala ki nyonso ki kosala na sia mokili mais souka na ngwe ko bakino vanité de vanité tout est vanité bien mais ça na bato balata Salomon alata babiki alata même ba fleur ya zamba na nous zamba alata na bongote
so basalamo basapero balata belamba ndenge na ndenge bazwa basi basala nyoso mokili kosala mais baye omona na suko non vanité de vanité. Alors ndizana mutu mo azolanda biso awa mama il faut bato bandimela kolo parce que bato lelo bamona kwa makambo nzambe koma na makambo so bamusuni balanda biso amoni makambo nzambe abana ba aventurer a changer chaîne mais eza makambo ko pesa bato vie si réellement bato bakobika te lo les ala kité kolo eso masenga kufate mais tango kolo akufi ndi alingi biso bato zo ba passer zo ba évangéliste ba apôtre mission na biso zaka côté bato babongo na mitema kondimela kolo bandimela kolo ne passer Richard ko pesa biso moi exemple comment on croit à Jésus ou bien au Seigneur Jésus-Christ. Kolo bandimela kende bandimanza lilobana ke eloko babike non soki bo confesser na minoko na bino ke kolo Yesu masa akufa kikati na bakufi ba sekui donc ondimela ko eza ko ndima liloba nzambe nano lokola nzambe abika za liloba lo batufu bandima liloba nzambe tango ta po eza na banzela mama tanto bota marato to ebinzambe tanto bota marato kuta ba système mona mokili tango sokuti na ba camarade to beba na mila ba camarade na niveau ya ba biskato fréquentaka mutu mota bota mamba moko abandi ko banzambe soki to botami to lekana na ba procédure mokili ko sala nyoso o to zomona biso tout sala to mona ke to ke masanga to ke na ba bolingo to ke na makama mabe to yebi mabe ba ko la ksasu mutu te po mabe ya automatique tango mutu bongo aza botami ba moko azokola dena semaswan ata la kisete ke ndeba kimelaka me au melaka ato na mona mutu moti ba kote école ba la ksa mutu ndena ko sa kindumba mais biloko na kaka automatiquement yango tango tozokola tozoka lobanza mi to ndima kolo c'est-à-dire vina biso ya kala elongwa mutu andi kondimela kolo zake kondima lilobanza kondima kesu masi akufaki pona biso tobika ozomona nde mutu andimi liloba pe tango mutu andimi liloba otika teka andimi na ndimi ne sonte nde tomona bato mosoke ndimela Yesu lokola mokonzi te Yesu azalaka lokola mokonzi te Bible zo bakazali les rois des rois les seigneurs sikoyo bato mosusu balinga ko diminuer Jésus na ndimela Yesu lokola mokonzi tango ba lokola to sala kambeba eza mbeba ba se relusi na makambo wana parce que mutu ayambi kolo lokola c'est que aza mokonzi net déjà ko minimiser kolo OK Bible zo na Apocalypse kino aza mokonzi na bakonzi les rois des rois et les seigneurs des seigneurs so mutu na ba kaza lokola mokonzi ezo kwa bike Satan azo nguluma lokola lion mais aza penda lion te mais azalo après lokola lion mais aza lion te so ba binanga ke non ngana za lokola cameraman et c'est naza pena cameraman te mais naza lokola yi mais naza iti elo ba bakondi makolo lokola te ba pesa nga pasi bande ko batika ignorance yoyo via ba ndeko moko ba église songolo ba pesa ba to ba enseignement ki dondi ma Yesu lokola mokonzi Yesu aza lokola mokonzi te aza mokonzi na bakonzi pe aza kolo na bakolo tango mutandimi ndenge Apocalypse chapitre 3 verset 20 qui na telemi na porte na zotoki mutu nana koyoka pa kofungolela nga motema na kokota kati naye c'est-à-dire ko la beta porte ndako ndenge tozo évangéliser nde tozo te ande ko la zo beta mitema ya bato tango mutu afungoli motema ne ayambi ko la kota kati naye ko la za démocrate akota na dia mutu soki moko pesi nzela te akoya temika na porte azotoki tango atoki tango kaka ba évangile bato bazotia na ba internet bazotia na ba église na ba métro na ba bis na ba wenze ndeza tango kola tokaka motema mutu alors tango mutu akoyoka fungoli motema nde accepter kolo pa kokota nde afandi kati naye oui tozo ko bakaka na litangi na biso awa na limunano motu na nge ko uta na verset oyo celui qui croira et qui sera baptisé sera sauvé. Donc, pour nous sauver, pasteur Richard, condition sine qua non de en français, il faut se la baptiser. Est-ce que vous avez baptême? Est-ce obligatoire? C'est obligatoire parce que au moins même étant Jésus moko ayena sina mokili maman. Azoki baptême. Tala Jésus, j'ai baptisé m'daki liboso pona bongisa chemin ya kolo. Mais tant Jésus a moni que non, aye pas j'ai baptisé. J'ai baptisé bi non. Ndenga tala ki grandeur à Jésus que Jésus a likona binga kuna koketa ko fungola balase a chaussure na ote. Et bon isiko nenga na ya vere ndo baptisenga. Jésus a bien répondu na bino. Tik to sa makamo poto ko sama kamonyo se komami na mukanda boyenge ben. Mukanda boyenge ni zande Bible to benga mukanda za sacré. Lokola makambo e komama parce que mama ram. Tango Yesu masako ya babiki ata imoko ko legate. Nzambe kwa zali lobala akolanda liloba na e pas en pas. Soki ba Bible ke mutako longola kola kolongola ba bénédiction na ye mutako bakisa na évangile kolo pa ko bakisa ba malédiction se komama na Bible yango kola kitango Jésus moko za nzambe mais aya kitango ya kepa ja baptiste a baptisé OK pour que zone baptême te
si réellement baptême ekozala eza na importance te Jésus moko alingaka zwa ngo angazwa ngo te amona ngana za nzambe na ekozala tuna botamina asali makambo nyonso akena ye parce que moto pa ngasa mbisi azate mais le kola bisi ja baptiste que non esengeli to batima pona to kokisa makambo ekomami na kati ya écriture déjà baptiste abatisi tanga batisi mais pona ba baptême to kolobela ngo moto nyonso azondimela kolo esengeli azala baptisé soki azana azwi baptême te donc ezana no ezala kwa moto mo balinga akenda Europe par exemple akena ambassade ba PC formulaire ba condition musumu ba komi na formulaire kokisité au moins attendre ça demande à visa ba pesa été pona a rappeler te ba condition so to ngundela kutaza exigeant pona koma na mboka na il faut rappeler ba condition za na formulaire bongo na lola muto akota ça akokisa ba condition na jamais il faut pas que ça va baptême est très important pour na mona nzambe magi osambelaka so kona nozo baptême te luka ba pesa au baptême pour eloko ikola tolo la kaka pona koza ozo baptême te baptême est très important je crois mikolo wa to kolobela ngona mozindo nango to ko ba sorte ba baptême to ko ba condition ba baptême au botere kama ba no pasteur Richard bolimbi sapiti penali na zo mona boto mona abso na secret to zo vivre na sia mo to zo mona baptême so pasteur Richard mona ka bazuma ko pa mai ba che mona bassin parce que pele na mutu baptême yango wana baptême susu balekisa mutu na katikati ya moto baptême susu basimisa mutu drapeau baptême ngo yesu azoloba ya modèle nini pasteur Richard. Bon, baptême est un modèle au cola salé. Moi, tant même Moïse, nzambe azo inspiré Moïse grâce à la tabernacle. Aïbsi Moïse ni. Abi au sala okaka lo lengo ngana la kisa kio ezana likolo. Parce que Moïse a qui révélé na marque il faut tabernacle nzambe nga pese modèle singa sala ngo. Nzambe azo bisa Moïse kino au sala tabernacle ndenge ngana l'action na vision. Ozomona, lilo banzambe afrabika ngo dezaka ndenge tokuta Bible so ba kebiso to tongami na fondement ba apôtre na ba prophète. De nzela musu biso bato tozala yo toko tracer ba nzela te tozaka na fondement na ba apôtre batika na ba prophète baptême to ba pesa ka baptême eza ko zindisa mutu ko plonger mutu mobima na mai pe mai ezo tchola même na kata piscine bato bazo ba baptême na piscine faut ba bandela ba baptême na bango bato bazo ngama baptême na mai na mutu na mama na ngai eza ka mai te pasteur eza mai mais bike piscine eza mai te ngai par exemple quoi ngai pasteur Richard tant nazo kola na ki quoi bébé je crois ndenge ba parents na ba bisa ngai à partir 1 mois ba pesa nga baptême wana ya mai na mutu ba meminga na église moko songolo église à maison mère masi bandeko ba comprendre ba tianga mai na mutu metala na 1 mois tina kola na bana ko saka masunda ba yelo wote metana ko comprendre po baptême za engagement baptême ndio zinzaka batu na mai okufi na Jésus au seku na Yesu monde symbolise et puis baptême na ba eza ko plonger dans donc ko plonger na mai ba zindisi yo via kala echoli ndio komisi ko mutasika. Mais ceux qui battent par exemple la main mutu na mutu on les a baptême. Il faut tout ça là on pour Jésus moi qui nous baptisé Jésus va baptiser dans Jourdain. Donc quand na Israël était là Jourdain mais ils chola. Ceux qui aiment kolo nzambe asali bongo boko mabiso batu ko sa ndemo susu non. Bongo ya aussi mis drapeau. Ya aussi mis drapeau na Bible ezate. Biso to landa ka ko komami na Bible. E komami te to lo bango parce que to boy to baksan lo banza ponza ma baksan so ba bolozi. To boy peto longola ponza ma longola biso ba bénédiction non faut to sala kaka ndenge to kuta bato nzamba pesa o batambola kina kolo o nzamba espira ki basa makambo wana ndenge makomi ko mama alors ba batema ya ba ko ene komba makambo ko diabolique so mutu asimisa drapeau ba batema so mona ba lekisi mutu na sama kolo batema so ba ke ba sotise mutu moto là eza suba ko ba batema ko pour ça tapa imitaka kolo o ba ke so ba so biloko na frère bester yeba ki ba kotisa na monde moko oyeba te ba sala o sala pacte na diable ça oyeba baptême ba zinzaka mutu na mai pe zo couler ata ba ke na piscine ba sala baptême eza baptême te do ba baptême faut ko revoir ba baptême ndengo et pasteur Richard tozo na zo pena bokebi bandego sika boza pena bandako je pense que émission za ko se pelestabino o bi le boso condition boso za kondima Yesu ko yambaye et puis de ko zo baptême. Oti ko sa moi illustration mo ko ba ete tant ozaki na 1 mois babataki yo ba sepela ko mai na kopo ozaki inconscient est-ce que pour mon toza baptême na âge moko reki to pe na étape moko son to pe na âge moko peut fixer que muto senga za baptême na âge tel bon muta ko za baptême na âge muta zu conscience na 1 parce que muto so azana ba 2 semaines ata azana une année aza bébé akoye aibi kutelo kaltere ya mona batu bazo ba baptême bongo omoni ba baptême to zo remarque wana muta zu baptême mokuti na ndako basali feti batu bameli masanga batu babini banzembo mokili eza pour pesa gloire à pas satan mais ceux qui muta zu baptême réellement babita ko Jésus ki baptême molimo mo santo yaki kokota ba ko témoigner ki waza mwana nga bolingo ozomona poto zaka na baptême o tena mai tant ba mutu na mai deuxième baptême yaka ezaka baptême molimo mo santo oyo komema transformation na vie ya mutu omona mutu yaki mutu akanda atiki kanda
mutu azaki meme ndumba nde ba mari madala bazalaki ki azaki na cet esprit animaki asaki ndumba mais atikaki vi wana omona ke Paul azaki mobomi ya batu mais mokola kutani na kolo yango kola sali nini a changer mbala moko ça veut dire mutu pas abaté mais fa comme na âge ya maturité pour nzamba ko benga mutu musa ko benga comme na 10 ans ozomona ezana batu sumi na bime ba Jérémie bana ba benga bana bana omona tango nzamba bengi Jérémie azoba keno kolonga azana mwana ozomona de nzamba ko benga mutu suna âge ya 15 ans akobenga mutu suna 20 ans ça dépend na tango nzamba bengi mutu parce que mutu bisko kabola mabena malamu nde na tango mutu azu conscience ndaki ko zabaté mais ponenga azu baté mais wana etikali libela comme ko servir nzambe na bine mobimba c'est ça bon nzambe pe ba condition le qui pasteur Richard abina biso wa na Bible kuna na bandela biete acheter des chemins devant nous je pense que dans la Deutéronome le bien et le mal mais il nous conseille de choisir le bien mais nzambe pe ba condition le qui est abi celui qui ne de la natanga ono balandi na ngai alobi na biso wa na verset 18 car chapitre 16 mais celui qui ne croira pas sera condamné bon so muta croire na été nzambe condamné en quoi pasteur Richard en quoi mutu faut la condamner parce que c'est tout ça libre nzambe za démocrate te ko ba so muta croire na été habito pour na soit on limite mais pourquoi on condamner ba kondima te pasteur Richard condamner ba parce que ba boy parce que mokili ba comprendre nga mokili to vivre mokili tika libelate mondo yo Yesu masa ki pamba te Mariam tango nzambe Yesu masa ye ko kufa cela veut dire pas na sauver batu parce que mutu ba ki via pasteur mutu ki na Eden ki na via bien mais tango mutu bebisa ki na nzambe lokola nzambe biki fezolo mais à notre image nzambe alinga ki mutu koleka bikela munyoso asala bolingo nzambe mais tango Adam Eve ba bebisi ba kei na nzambe alongoli ba na jardin d'Eden ba comme ko vivre ba via souffrance mais bolingo nzambe zonga likola mutu kaka ya moni nzambe ne ko tinda ba prophète pona bazongisa mutu na boyoka na ye na relation na ye magi bato bane ko boma ba prophète ko boma ba prophète nzambe amona ki ate mais ko na lingika mutu na olanda ka mutu nde babino siko sengeli sumba tinda ba prophète pourquoi ba boma ba prophète et sengeli mutu moko conseil des ministres qui na lola qu'il faut mutu moko kita akufa la peuple pona baza la sauver alors yango Yesu masa tika ki bokonzi na ye tiki kitina bokonzi yaki abotami lokola bato nyonso akoli na âge ya 30 ans je crois ndaba ne ko servir nzambe akuba servir pendant 3 ans na 33 ans Yesu masa nini akufi wana eza pona bato akufi pona nini bato babunga ki na nzela sata bungisa ki motu na nzela Yesu masa akufi pona zonga biso na boyoka na alliance na ye boyoka ni po lobi to mona lola na Jacques 14 ba nini kingana kei mena ki ko bongisa no bisika mitema na bino to ebanga te mitema na bino to molana te mais na kei ko bongisa no ba place po place ngana kozala bino bozala ozomona yango lelo tozomona ke no évangile tema pona nini bato bazonga na bondeko kaka bondeko na nzambe alors muta ko boya ko ndima évangile nde muta oza connaître parce que amoni liwa Yesu maseza pamba amoni ke Yesu masasa ki musa ko kufa na Golgotha même ngane na otebo so bi bakanga babo mangai baba kanga ne kulusu kwa ke na oboya na koboya or que Yesu masasa ndimi ko kufa pona bato baza la sauver alors muta zo mona évangile pamba muta zo boya liloba nzambe azoboya mbama ko nzambe tango peuple boso na Israël nzambe asaki système ke bana Israël batambola ba prophète atambusa ka peuple mais comment qu'une époque à Samuel bato babu non babi Samuel non biso bona biso ke ba prophète bari na liko na biso lukela biso roi nzambe binini tango Samuel ke ko considérer nzambe abitala peuple ba ko boya ngana prophète atambusa na ba prophète balingi roi nzambe binini bazoboya te yo bazoboya ndi yote mais bazoboya ndi ngana renye kati na bango ozomona salo bango balobi mais tango ki ko zo batambusa man ba roi Saul a monisi bango pasi bazaki suna kimia te OK nzambe beki pourquoi bakata ba prophète batambusa bango mais peuple balingaki bongo te alors muta azoboya kondima luba nzambe azoboya nzambe yemoko obate ko na boya ba pasteur de oui ba pasteur to biki mabe bazali mais malamu bazali yango tende ko boya biso luba nzambe to biki na makamo nzambe sata pa koti si boya ebatu nzambe pas na boya ebatu mais biso to ndimela kaka vrai évangile zote à ceux qui d'autres petits versets so bande ko wala na biso moni ke malobo eza bongo te ba vérifier na bible eza wana eza pona mutu nyonso osomona et pasteur Richard bande ko belé basi ba komi rétrograde ne balobaka basi bazongi sima na kondima quand tenir makambo za ko vivre na siècle présent au 4 na l'église ba passer beaucoup mi sujet ko zonga bato na mokili pasteur Richard moi commentaire na pas avant te voler na verset na biso bon commentaire to sala ne tozo bisa bande ko toujours ba ke pona ba jimel zali omoni diable a utaka lola diable amuda araki ange de lumière azo memaka ba lumière okena ona trône nzambe ayeba ki makamu nyonso nzambe abongisa na lola pona mutu
avec mutu nzamba lingi mutu koleka me ba ange bazana likolo na bité so bato ba ba ngo bolanda biso nzamba linga biso koleka ba ange ozolanda po nzambe so akufeza yesu so akufeza pona ba ange te siko diable ayi makambo nyonso nzamba bongisa pona mutu eza na lola lokola ya kita na se awa abike mutu kinova na bisika bien nzamba bongisa bisika bien siko abike nzela bato vrai nzela o bato bako bika vrai évangile ngoyo siko diable asali nini a se filtrer na kati ya bato wana abimisi pe ba ya ba serviteur soit disant ba pasteur soit disant ba prophète pona nini basala ka ba mbeba ba gafi pona ba démoraliser bato au monde so ba ningo o décourager bato eza kwa to mona na Kishasa wa eza na bato musuba mona ba tiki zandu ba oteka pembe na ba chaussée ozolanda siko leta saka nini po fa ba no kanga bango ko buka ba mesa po décourager bango ba teka so pembe na nzila te po ba mi ba kamni zo leka ba accident eza mo mingi ozomona eza pona ko décourager bato eloko tunga na bisa ba negoke soki sata na lelo au église comme na ba pasteur wa comme soit disant ba pasteur faut to benga ba soit disant pour ba pasteur était pour pasteur ba li de Dieu nzamba poni abimisi ba po ba te batu oui to boke mabunga ko zala banzoto mais mabunga ko mateke ko mabaskan batu ba ko maskanda pona batu biso ba pasteur to za ba modèle makambo to so te ande ba ene na biso ba Paul ba weke no boza ba imitateur nanga ndenga na zo imiter kolo alors pasteur fa za la modèle open o pasteur a solo akolinga makambo azo te il faut yemo kona na sala ngo mais somo ni pasteur asa ba gaf ndeto somo na lelo eza pona nini tant wa sali gaf alati ko ba pasteur non tant ba to mona ka pasteur kuna saki boy siko bato ba pagano ba bia ngana ko sambela nga sute mutu bato ba sambela ba sala boy bongo ngana ke sambela et comme siko obstacle pona bato ozomona OK baza ba pasteur satan moko injecter ba kati na bato bibezo ke bazaki na kati na biso mais bazaki bato na biso te e bandi lelo te makambo ba faux pasteur e banaki banana ta bible so tali même na ba acte au mona kezana mutu mo ba benga bar Jésus pona ni tango apôtre Paul azoki ne kote na sila ya zali toujours ko tia bato kale ba yo kama ba Paul ba lo bate Paul atali yo mutu mabe okotika kako séduit bato na nzela kolo bala nzela kolote Paul alakele mabe misu na akomaki aveugle au mona même na mokanda ya Éphèse na acte kaka na Éphèse so tango au mona ki na église Éphèse yes apôtre Paul tanga otika ba responsable azoke bisa mo ke ba na simana na biki na okende mais ba lu ravisseur ba koya ozomona ba wazana pona ko dépouiller ka bato yo mona ba passer na ndako na te ba kitio za mabe ba dizana ba demo longola pesa ngai tango pesa china ba ndako ne ba demo baza sute na ndako ne ba demo ko za te po yende mona lisifel te kasi po aza collaboration na ba demo ba bunzendeni po bokonzimo ebundisa bokonzimo ko kabona kati na ngote ozomona alors ba sali système na pona ko longola bato na nzela kolo ya mo diable bande ko baka mo raté mais ezana ba vrai bazali même na tango ba Eli ezaki na 400 prophètes abal tano ne peut ka ba prophète mais Eli asali face na ba 400 et quelques 450 bazaki ba faux mais Eli azaki vrai Eli asali ko azaki na nzamba solo a dominaki toujours bon ba sala nzamba solo ba ko dominika devant ba faux ata mage ba pratique na bango omoni mama Mariam eza mu pepezo ya mu pepe moko yena kati église mais ezana tamoko boy mu pepe aussi là parce que le comme makambo baba sa etongami na nzambe te okomona baba za disqualifier pe misala bango zo bima déjà omona mususu ayembaki nzembo ayembi démon bato akopande waza mutu asata tato lobe makambo ba gege ba nuka to loba ko na satimate to solo makambo to nzambe mutu asali bon makambo ebima po bato ba comprendre bango ke tala ba ya mabe bango ba mala bibe to ko ba moka na misana bango pasteur azana pona côté évangile soki ba nzambe a toucher ba kabeli mais so comme ko dépouiller ba via bato ko kabola bato ko séduire bato ko kabola mabala bato omona pasteur azumosi ya mutu abomili bala bato omoni ba biloko na nyusu ba témoignage comme si ko mabete ba force ko na ndeto za mama Mariam na biso ke na ba pasteur si 100% de 80 siko ba comme mabe 20 batika les bien si ko talaka 20% na 80% ba force ko ba dominer ya moni partout mo pepe les monde ati ba pasteur ngandi masuma kama na bangote pona nini diable bika na décourager bato ba sambela te po ba bika susu te omoni place ba ko na ba duti pasteur Richard yo lokolo zi manda wana ya kusunga bana nzambe batambola na boyenge bene o nzamba lobi lokolo banini pona bande konoso bazonga simbatika osambela pona bizali ba pasteur conseil boko pona bande kona ya moto évoluer bon conseil pona bande kona bande ko bozola nanga très bien nande kona bino na mostali na bino nzambe ache pona bande ko bazonga sima pona comportement ya ba pasteur yebo ba ki ba pasteur moko ta kufela yo eza pena dépend me kuto bateko ngana zonga sima pona pasteur Richard a sentaki ta musumu si par exemple non
ngade na mona ba pasteur ba senta na mona ba scandale ba pasteur mais le quoi nzambe muta benga quel jour na kozonga kasima pona ba pasteur na bi ke pasteur mo akufela ngate apôtre mo akufela yote prophète akufela yote évangéliste akufela yote docteur akufela yote pape akufela yote archibishop akufela yote archipape même akufela yote bozolanda le muta akufela biso Yesu Masia oza ba raison kuto oboya kosambela po pasteur ça scandale so moni pasteur ça scandale azata musu mutu akokwea mais so moni comme habitude na ye so cela ki awa za su mutu se na nzambe te ozomona bibi ke musu na ngasuka kwei na hotel misaye berere za nzato kende ya pote po bi za parcours ko to kende ko joie et couronne tamba to akima ka course mutu musu ba kokwea mutu musu ko za mala beti li ba kwa kwei mais akotika la ona te a teleme toujours pas lukaka akoma na objectif. Alors pona bandeko yo wana bakwei bozongela nzambe na bino boye ba ke passer akufela bino te ni ange akufela bino lokola kola sopa makila pona bino bozongela kolo na bosimba kolo so mone siko esimbite mekano na bato mosusu to bite ke to généraliser makambo nyonso oui ba passer afo bazali nga na yebi ba bandimi pe afo bazali mais ba après pe bazali ta ba tie mundela bi ke vrai na faux abi ke baza vrai ou baza faux eza mo français bato baza deux catégories ko généraliser makambo nyonso te ko boya penza bete pona passer na sali songolo likambo songolo pakala po mokola suka kola ko sambisa yo okozwa résultat ko passer asaki ba scandale biso to mona ba scandale ba passer soit disant mais baza pena ba passer te baza batoka kola injecter kati na biso pona ba pengusa biso nzela kolo bazongela nzela nzambe makosiba injecter to diable injecter passer diable bali bisa mo mo kebeti libaku diable ne muta injecter ba fausse serviteur po ba bebisa nzela o évangile. Merci Pasteur Richard, tu as des versets dans le temps na biso totanga kibongo soko olandi biso na katikati to le temps na biso ya lelezali na Jean et na Marc 16 à partir du verset 15 na 18 comme na 17 tipo le bien na biso boye. Voici les miracles qui accompagneront ceux qui auront cru en mon nom, ils chasseront les démons, ils parleront de nouvelles langues. Pasteur Richard, en mon nom, ils chasseront les démons. Ceux qui n'accompagnent le temps yo malamu Nzamba pesi mondi nyonso autorité wala ko benga milumu mabe ya ko chasser ya ko sala nyonso mais comment kaka mondi pourquoi il faut que et pas passer ba bonda pona e ba tele maboko ba benga milumu pourquoi mutima ozo sala ngoso comme il faut kaka ale kalanzela ya pasteur songolo paka et puis tango kende kuna et comme ba condition pesa offrande rachat pesa offrande boy pasteur Richard to ko évoluer na ko bese makamanga na mona ki dimanche sika na kota ki na église moko incroyable mais vrai pesa no ya na verso papa et ya no mon na verso to tanga awa to bite ki basina nzambe ba ndima se konfier basina nzambe te parce que ba pele est différent ozomona bien te ba focaliser ka pasteur nda kumbi ma na nguya nyoso mais na kati ya lo banzambe ndelo biboy tango rido à temple pasukaki et là ke ba nyonso ba comme côté na présence nzambe chaque jour amen mon ndimi tanga zo ndima ka kolo ndimi ke na ndimi Yesu kazali mokonzi mo bateli pingo bikisi nanga on ndimi ka lelo nde na lo baboy bazuna bazindizo na mai nzambe azopeso onction apesa no saint esprit olandi nzambe apeso saint esprit mutu nyonso ndimi kolo ozuna no saint esprit apeso ni ba don spirituel olandi apesio autorité ya chasser ba démon apesio pouvoir apesio onction parce que vous avez mon roi naza roi non c'est ça non donc mon diminyo so ndimeli kolo azana droit ko benga pe lié célibat molimo célibat peki ozana droit ko benga na maladie ozana droit ko chasser tous les sortes de démons ozana droit de délivrer même ndoki ba ndimisiko ba moko za faute na ba moko parce que autorité ba pesa bango na kati ya vexo ba ibia monter ba bika so abeli mutu passe passer asambelanga non oki ko fuka moko chasser molimo neke do ba ndimisiko ka ba tema bango ba ndimo ba ibi bato balingi paro moni bato balingi mingi miracle loka balingi ko yeba penza le banzambe te o mona mutu sa sambela kame biso tuna moko su na église do sa moko su ka bandeko ba na ba bible batombola ba bible o mona ka bato misatu mini batombola ba bible mais o mona mutu ana téléphone Android ya cher mama azana téléphone à $500 mais bible ezaka $10 azana mote pona nini biso bato donne biso mona to négligera parole OK le banzambe na kwa arme ya mondimi il faut mutu ata méditer nuit et jour pour comprendre makamune comment mina kati ya mukana omoni mutu so ayebi ba droit na été ba ko ça ya omona ba mboko ba évoluer ba di ba droit na bango ke likambo na sali même police bi ke so na sali kambo na communautaire mutu ana droit na mais so mutu bi ba droit na été ba ko ça OK ko benga na ba demo za likambo ka ba pasteur été ezali likambo ya mutu no so andimeli kolo ba bi ko benga na ba demo oko loba mino kwa sika za nza ba donza ba pesa biso nza ba ko pesa do la langue parler la langue okoza la congolais
mais nzamba peso dona ta ko lo anglais mo otanga anglais te oki ko lo ba espagnol mo otanga espagnol te cela veut dire molimo mo da pesa ka yango ako peso do révélation ako peso do prophétie cela veut dire molimo mo da kabola ba dona nyonso mais za konzo ke mutu andi mela kolo nzamba ko pesa ba pouvoir nyonso ya ko chasser ba démon même azana problème ya ko bondela pona mutu pe na to mon église primitive ezana ba ndeko ko ba Mathias bazaki ba pasteur était mais ba chasser ba démon bazo mona ba vision baza très puissant ozo mona des ali kaka lelo ne bandima se neglijaka likamone fa bisa pasteur likamone oui ko bisa pasteur za pe mabete pour makamusu nzamba pesi biso mandat tango yoko ozana ba limite mais nzambe ko pesi ba sene mandat nde okiko ko ya ko aider mundimi po makamusu yako ko kateme na niveau musena nzambe lokola nzana alliance na nzambe eko kene pe facilement mandat ko pe bino ba passer ba ko exagérer pasteur Richard tika nuna sans prendre d'ailleurs moi ko na bango za liboso na ngai awa pasteur Richard dimanche kala musana biso nzamba pesi biso ko panda sango oyo boye ba benga biso na rizmo ko songolo kuna na poilu ko ko ba image na va no malamu na kit pasteur Richard o ngana mona ki d'abord to bandi clique de 9h pasteur azana na bureau ayo bimana 12h ba cérémonie bandi pasteur Richard na mona kata lolenge 10 ya ba enveloppe ba remetaki et suki wana te moto mtaki na mafuta nyako pakola ma azoteka mafuta kati na église mafuta ko pakola zi oya ya sangisi donc na episio pasteur Richard il faut to cela pour les mission il faut to cela na humble servant pas to zala ki na ye to betela pour maman na émission biso to mona ki dimanche passé et ça scandale ma fou de teka makati na église pasteur a prophétisé pesa offrande de rachat pesa boye na moni kufa na moni boye sala boye mais enfin to comme pasteur Richard le bana wo ngala mona ki bon on a oza clair ngali nga oza peu clair nga peu ko le ba vérité so moni ba pasteur ba sa ba pratique wana un an ba pasteur ba quotidien na magie ozo mona de eza ba pasteur ba ko sa commerce na mamanzaba o na mokili ba échouer ko personne ezalaki te ba ko sala église comme ko ligablo et ko place ko capturer ba vie bato bien ata moko na ba passe tout ça na mona mboko OK no kabola bato 10 enveloppes na culte moko pesa rachat pesa ya prémisse pesa esprit de mort pesa célibat mais tout à fait na pas c'est na moko to teka mai na église ba paquet ba mai na sina bondi pona ngo donc bato bazote o bazosomba mai de wenze kaka mafuta pai mai pai il faut osomba ka omela mai oya yena ngona ndaku na sa bondeli ba mai ngo mikose be 500 francs donc ba défiler matin zo tema ba teka protocole le kaboye non on a zaba toko benga ngo ba nini zaba ba secte pona ko lo ba clair bato yeso abeta na taple bango modelo o ba kute boteka ba pigeon ba oteka ba meme ba changer ndeta kolo musala yaki nda frappa ki bato même kama zo le kana tango lelo parce que mai comme mai so lingo teka mai bien aimé pasteur prophète apôtre Luka maison tiaba mai za canadien za la au pire ça la maison teka mai tika teka ba mai na église église ba toyeko zo pas zo ka parole mai ba zo lobela Jésus ba mai na kati lo banzambe et symboliser ka parole de Dieu mai zo symboliser au pire de Luka maison ba maison zebele ba wenzigide zalewa gambele zalewa grand marché zali Luka mesa teka ba mai na onde ba libane ba teka ndenge ba chinois ba teka ezali ko sonité mais so comme na stade ko teka ba mai na église répondre nani mai na église pour ça ni ceux qui ont besoin de maïs, ils ont la boutique à son maïs, c'est tout. Ou côté comme maïs, non c'est pas pasteur, pas commerçant, n'a pas côté pas magie, n'est pas pas pour na dépouiller peuple. Bah il faut dépouiller. Et là on soit pas papa maman na église ou na maman, n'est la Congo mon ça riche. Mais tant la église na pas pauvre bazar et belle ba tout pieds au changer. Pour na ba ça ils a copier ka peuple. Ozomona baba ko ta copier moi mo peuple placer na copier les autres copiage. Biloko nyoso ya mo tam sur le temps na biso meka ko ta na likambo église ko za abouti. Biso ba apôtre ba sala makambo te ba prophète ba sala comment biso ça ngolelo et c'est biso ça plus que ba apôtre ba Paul non to ça plus que ba Moïse non to la naka ba trace ba tambolaki so biso tracer ba nzela na biso que évangile te parce que apôtre pas bi que so ba moni mutu musa ko annoncer bin évangile et que ça ni no biso pesibino même as ange bon dimila été ka peuple pour ba ignorance ne ba ndima ba biloko donc peuple ba na ignorance c'est ma casse mais puis confiez-vous à ses serviteurs vous serez affermi je pense invité ba le bandé à ses serviteurs ça je vois dans 2 Chroniques chapitre 20 verset 20 ça vous baza ko se confier te pasteur on ne se ba ko lo baba dadi na ba ko boka badadi ba ko ma ko ndima kaka pratique ne se ba ko sa ba ko mo ndima ba musu penda ba ko mo nyata ba le goma ko ba za délivrance pasteur na mona be image a utama le ba ndimi pour délivrer bango oyo on est là on a bisa peuple de Dieu ba la biso pour nani ça bango moko faut ça bango no pesa pour nani bali ko ba le banzambe te au moins maman ceux qui m'ont dit qu'ils ont connaissé sa parole au biso m'ont connaissé sa parole
connaissance et kobenda discernement kati na ye tant à côté place ba ka place nzambe azate a partir parole le ka bango bazo ba parole te ya moni ba faux serviteur ba sakana bango so ba ki parole kati na monte créer ka vie à discerner c'est discernement o ba no différencier ka bato baza ba connaître baza ba bolanda biso abi que so tissu la mbongo eza faux o eza ngwanzu o eza original pona ba bango pona s'habituer le il faut mutaza connaître la parole mutu musa ko na maison bo pesi mafuta tali mafuta eza faux mais balingi ko ba makama mukili mais malo banza balingi ko ba ngoti yango moni ba passer ba profiter au sakana bango tala l'église à Béré tanga na mukanda acte au mona que l'église à Béré soki oyo tei bato nyonso ba vérifier makambo lobi na écriture au pesi verset ba simba bible mais mon dimanche ça mais pendant 10 ans na bible te ndena ko makambo to loba ya bande ba ko c'est facilement bato ba ko ma peuple bola na biso boy ba ko na connaissance le banzam boko ba fona ba vrai facilement eza ko de loko bunga te ngane na zaka maman Mariam soki na la même na création na mutu na kra na ba maman ko aza faux serviteur o aza faux o aza vrai ngane ba ngo déjà facile même à partir prédication na ba ko aza faux déjà pona ni na vandi na kata parole na vandi na kata makomi moko sanga ezate po bible ke non soki boko mwela kati na maloba nanga boko ba solo et puis solo aussi ko la bino et pour que mon peuple périt passe manque la connaissance bato ba kufa pona ni boye bizate boye ba ni na parole tango ezate ni ba kufa eza faut te bandimi. Merci pasteur Richard. En tout cas, ces jours on a fungoli ka moi parenthèse mes photos c'est là on peut dire mission pasteur. Donc ça la on a photo le bela. Après le masolo on a mona qui dimanche l'église wana vraiment au son el bota na nzamba tant que juge nzamba pesi ndingisa na bikeke oyo to comme na verset sur le bina biso était ils saisiront des serpents et s'ils boivent quelques breuvages mortels il ne leur fera point de mal. Ils imposeront les mains aux malades et les malades seront guéris. S'ils boivent quelques breuvages mortels, parce que Richard, on est dans la simbi pendant, mais peut-être que le Robaxani, les autres ont comme la poison, pasteur Richard. Et comme quand on a même 4 dans la salle ensemble, parce que on a miel dans la poche. Verset au point de la bango, le connaît pasteur Richard. Na question tout ningo pourquoi passer ensemble le ba na poison ba nzambe ko na poison parce que bible dit que non so to ndimeli to simba me ba serpent na maboko ba sa bisoria to ko mela ba poison au sa bisoria mais le ba passer ba ko na poison parce que to comme faible parce que to négliger le banzambe to négliger nzambe ya mo nzambe pe atiki biso po mutu so simi nzambe nzambe simba rai il faut tiki makama nzambe pa atiki yo protection to ko tiki no ba nini nzambe protéger sur yote mama ran poison na vie mo nzambe ata le lo mela ngo boy ngala mona bato ebele bapo même ngala lo bano boy ngaza na sena ne moko boy vers 2006 2007 muta pesa nga poison ya mbota pa koli pono apesa nga poison apena mamboko atie ngona mbota mais lelo na la vie ozomona parce que na bi moto na simba na ndimela ba poison la bilo ko mela ngwe ko so pe rien nzamba ko ke na okeke pe na msu na ba toilette bo sali pe nzamba bimisa on nzamba ndenge ya diarrhée pe omonike oza guéri nzamba pa na ba na sali bele ba poison na bon bazali na ko tangelo oyo prophète pasteur apôtre ba poison na mais lelo za mpipo na nini po ba simba ki nzambe bien si que eloko mo passe comme lié mais nzamba défendre ka ba ni miso nzambe za toujours branché et pas ba juste muto aza juste auto nzambe nzamba on peut mettre kufa jamais même lelo meli poison iba gobika ya mo ba to poison ki muto akufite mutu musuba beti mama sasa kufite ça dit nzamba sana batunia batila mais so moni mosala nzamba kufi na poison so cela que mosala nzamba sa tika nzamba po lo banzamba ko kosate nzamba se kontilizana maloba na été le ko ba ke to ko marcher le ko ba serpent ba scorpion ko marcher le ko ba serpent ba scorpion zani ezaka to tamba le ko ba boîte mais ça c'est du bossa ba problème telemeli biso to ko marcher le ko ba célibat le ko ba blocage le ko ba makamambe ezaka ba serpent te batambola non les ba na masisi ozolanda mais ça va se faire ça va problème comme la biso ko marcher liko nango mais lelo ba problème dominer ba nzamba lelo ba passer ba la crise pour ni ba passer ba continuer ba magie pour monika meki na makasi boye simbite nda ko ke pa diable pour afuka mili diable apesi ba gloire apesi ba mbongo apesi ba mituka au moins lelo ba couper pour en échouer déjà ozomona. Merci pasteur Richard vraiment le col internet ezangonga ya ko lobezana no belé to ça surtout ça la des séries pasteur Richard oui ozongela ngo supenya na mozindo susu to bana makambo ngana na mona ki dimanche passé boko to aussi na verset oyo le basuka pona bande bonus balandio le basuka teme na biso biki non to biso nzamba pesi biso mandat no basali to ke na monde entier yo po ndo na biso déjà na internet de magé to koma bisiko za teme to zo koma na nzile internet to te le banzambe mission na biso ngwana ya kote ya bato babongo la mitema babiki na bato nyonso ba créature yo biko za créature nzamba bien mais yo moko misala te ezana mutu moko asala yo ezana mutu moko ba ke no faisons l'homme à notre image
lelo mago linga su ko ka lubanzambe te nzamba komata muso ennemi na yo pozo tala siècle présent bien aimé na biso boye ezana bato bataki avanga no baza sute bato na tango Noé baliaki bamelaki balataki basalaki nyonso ngalo to salelo mais mokile ne kufa na mai bato tango Sodome na Gomorrhe basalaki nyonso bamelaki babalisaki babalanaki bavoyageaki mais lelo bakufa na mokile na babuma na moto Bible zo bana biso ke o elekaki na tango ya Noé o elekaki na tango ya Sodome na Gomorrhe yango koleka na tango na biso babi baliaki bamelaki basombaki batekaki ti mokolo liwo yaki bien même mutako saote atozolia lelo ata lelo za na fonction nini ata oza na mboka nini lelo ata oza grand sapeur oza millionnaire oza milliardaire yebaki mokolo moko tika mokilio biso ngana pa na tamsu na télévision ngana zwa ba leso beli na ko fana na télévision bo na moni la musuko communiqué nécrologique onde ko bafana na Canada akufa ko tali mobali kitoko bi mo nzamba salaki mutu mais akufi c'est la nyonso za vanité de vanité ko boya ko ndimela liloba nzambe te parce que lelo za bien lobo éviter lelo za ngana yo lobi za kanzambe nda ebi mokile bombeli suba surprise ebele kolo mokila zozonga Jésus revient bientôt bien-aimé répands-toi bisiko zali bongo la motema parce que namona ba président bakufa baleka na mboko namona ba roi bakufa namona ba généraux bakufa namona ba yake bakenda namona bato marque na marque catégorie sabatu bakufa mengano to tika la lebela na mokilité mais mokoto kokufa ndeto koyeba makambo bible zo na mokanda ya monstre to ko sala mission mikoleko ya bible zo ba ke Nicolas Suka nzamba kotina nzala na mokili mais ko zala nzala kwanga te nzala lipate e ko zala nzala liloba nzambe to kota na mozindo na moto na kwa seye bino eloko ni babengi nzala yo kotia na mokili bientôt nzala ne koya e ko zala nzala parole bato bakolonga Europe be ko luka liloba nzambe na Afrique ba ozwango tunte bato Afrique ba okenda Amerique ba luki liloba nzambe ba ozwango tunte tango elinge koka yo zo kanga motema bongola motema na yo soki bo sambelaka mais ozana kata ba péché répands-toi bien-aimé bongola motema litoma no kena église mo bongola motema te ezo servir eloko te tozo sambela poto zo akaba mbongo te poto voyager te poto bota te mais tozo sambela pona Rome de cieux amen mokilo ko zika un jour ba ko mbala ngo ka toko ba ozikisa ngo monde tie monde ko zika nango mais to kena bisika mba bongo c'est nouvelle Jérusalem bisika no to ko vana pona libela alors ko ngato kena faire bien mais ba mesna kana moto te so ki affaire za pona éternel so ki na lo les za pona éternel bien mais katatina malobo yoki moli mosatu a répéter message ko lekanga pasteur Richard vraiment na pesi bino so bande bolandi biso mbote na pesi sœur nanga Thérèse Lokofi na Suisse mbote na pesi sœur Thérèse Eola na Paris mbote na pesi apôtre Simon na Allemagne na pesi bango mbote na pesi évangéliste Mbala na Londres na pesi bango mbote na bande ko ba biso ngonga ezali mona tanga bino so ezate me bande ko nyoso balinga biso o bolanda biso vraiment na lingi bino na bolingo yakolo na pesi bino mbote pona ko sukisa numéro ya téléphone nanga ezali plus 243 99 848 78 07 plus 243 99 848 78 07 bye. Merci pasteur Richard Malobasu kwa nilo penza na ebitenga esalinga penza na oki penza motema na ba tubinga likonga penza donc de ko bongola motema to komina tango asuka bilembo yeso albaki na bisina Matthieu 24 kumi ko bika yango me ko linga te mokolo wana Yesu arenie Yesu awanga na loba ite na yebaka yote yutu banda ko tanga kombo na Yesu na banzela mibale to komina suka emission na biso soka emission sepelation benga biso komela biso ba numéros a affiché na ba écran. Nous avons posé des critiques, des suggestions, pourquoi pas, il y a des fleurs, des éloges. Ce que nous avons dit dans cette émission, le pasteur Richard a décortiqué qui, dans Marc 16, à partir du verset 15, à l'Obelaki, dans le thème Oyo, crois et tu seras sauvé. Tout le monde est dans Balasima. Ciao! Azamwana motote, Oako Sangai. Abongwani pete boa wangana Nzambe ya luna David Nazamba